Bonjour Mbote na bande konyo so balandaka Eco RDC oya mon boss Jean Tshibotshi Boaboa. Donc le homme kona lilo toza bongo awa na kati ya Lemba wapi place oyo ebele balobaka ke Jean Tshibotshi Boaboa za ramta marambe ebele mta ba théâtre mtu ya ba ya ba émission rat ba passe ka to ba s'anime au moment tozo ya na cadre moko mon boss Jean Tshibotshi Boaboa. Donc na pasi o yaza na ngolo ko la papa o azana famille azape na bana ni nyoso bandeko nyoso to e bongo na kati ya commune ya Lemba wapi place o site ya Congo check check balance ki bongo SOS na compte ni na kati ya bandeko o bakimba utaki na place ya Bitumba pe ba se retrouver ana kati ya Kinshasa ya ngomo mbose Jean Tshibotshi Boaboa na lobaka mon boss Jean Tshibotshi Boaboa umela mwa mo balo na ebite papa oyo tonton oyo en tout cas mon boss bambote belé so na lobby bongo na profiter pour pesa na yé moko selé masamba ba bijou l'homme noir dans l'océan bambote belé et pourquoi pas na maman Brigitte Nkongo motema ya papa Willy Nkongo ya ngona cadre ya SOS Lelo Fanny Kataleya na se retrouvé bongo na kati ya commune ya Lemba pour na kokutana na famille bandeko ba mama pe ba leki nyoso o bauti na place ya Bitumba. Donc komona na ya liboso za kokumisa nzambe parce que ebele bazala ki ba kufi mais bango bazaka kana bon moyi. Donc en tout cas kopesa susu merci na papa oyo o nzamba tout un si motema kati na ye ya koyamba bango pe kopesa bango esika bongo ya kovanda na sengi bongo na ye moko hein Mobutu Titi Mobutu ouais moto mokie kasi bongo ebele to meka mo mke kokota na kati to meka mo mke pe kosola na bandeko to yeba isalaki ndenge nini bakomaki awa ndenge nini bayambaki bango pe ndenge nini bazo vivre pe ndenge nini en tout cas eloko ane salaka bien merci na mon boss Jean Tshibotshi Boaboa hein mon boss bazui wapi yonde makambo Eco RDC nde makambo sans Eco RDC matro sans yemoko susu matro mon boss Jean Tshibotshi Boaboa donc na koti siko na kati ya parcelle wapi o place bandeko na nga bazali bandeko o bauti komona o biso to monite kasi bango ba moni donc merci les sous na Congo check check pour na sans Congo check check mais ma plein tonga to ye baté tango lancer appel nango nde biso pe to ye donc merci na mokolo nango donc toza bongo na kati ya parcelle bonjour maman bonjour maman. Maman Nganaza Fanny Poutou Fanny Kataleya présentatrice ya émission na kati ya Eco RDC ya mon boss Jean Tshibotshi Boaboa toyé par rapport ya SOS au boss lansaki na site na bino ya Congo check check ya ngo mon boss Jean Tshibotshi Boaboa na motema mawa oza kanango tanga moni bandeko na ndenge balobaki yango a délégué ngai na ya na solola na bino bon toyambi yo maman ndenge oyokaki appel na biso ndenge omonaki pe film na biso ya ba famille oyo bauti libanda ya kamwena sapo nazopesa balani na biso nyonso mbote po batala musala oyo biso tosalaka musala oyo tozosala ezobenda bato bipai na bipai mpona kolakisa ke toza na musala na biso na ndenge elongobani tozo yamba famille oyo emoni pe eyokaki yango eye mpona kopartage mawa na biso lelo ya famille oyo obokomona na miniti oyo nazokende kopesa ya patron na ngai mobose Mutombo Sibo oyo asololaka bien chef na ngai vraiment aza na motema ya boboto motema ya kosunga na motema ya kolibere azondima na ye nyonso mpo aza mpenza place azali na pesi ye mbote mingi yango nayambi yo mama merci beaucoup merci nayebite hein yangai meka membre zoke kozwa bandeko oyo place bazali tomona bango ndenge bavandeli donc tomoni vraiment que komona bango eza esengo makasi fo kokumisa nzambe parce que ebele bakomi mokona lelo te en tout cas lelo eza le 2017 mais ebele bakufi bamona bakomi mokona lelo te tokumisa nzambe mama nayebite papa, nous avons vraiment besoin de poser quelques questions.
Merci na balandi nyoso ya Eco RDC. Voilà, tomoni bongo batu nyoso bandeko bavandi à part mama, bomona kibino moko ne bandi ndenge mama yambaki ngai à part yé. Maintenant tomoni papa, na moni tomoni mama, na bana nyoso eza bandeko oyo bauti bongo na kamwena sample. Yango papa. Yaso kuma nafsa. Beto papa. Beto mama. Bish. To tudi bim pamé an chirumbu cha chituru banyema. Toki magi pona ni kambo akamwe na sapo tumbagi biloko na ndako biloko tu de toki magi po toya na kishasa wa po to vanda kimia bon betela biso mwa mke lisolo yango bandeko nyoso bazolanda ba o nyoso bazali banda mboka pe na kata mboka tango bazolanda likambangwe bandaki ndenge nini pona yo na libota mobimba bo se retrouver a na kata Kinshasa pe bo se retrouver na kata komini ya Lemba. Et tu bandagi et bandagi netiliseke hein tu eba gige koza la bongo ndengo anate balobi bantunyo so ba zonge pa na bango tu moneti bazo kosa neti bazo sanin to lali jour moko jour ami balé tu moni ba bandika bitumba oh babumi oyo babumi et loko eza solo nde to bimi mbango na ba ngai nyonso bakimaki soki 3 enfants nebi place bazate nde na kimaki to moni ba bandiko tumbaka biloko batumbi bandako batumbi biloko ebele biso to kimaki mbango po ke babu ma biso te nde to komi awa po to zala kaka ndenge to zawana mais normalement biti ya likambo oye salaki ke boki mambangu tu bo se retrouver awa et puis bokende bana koto yo mama koto yo papa koto ezaki bitini yango na yebite likambo kama na sawe basala ko wele na nini te biso to ye ko vanda na mboka tuzala ko loka bambongo tuzala ko sala ba misala na biso me to mweni kaka ezo banda kaka bokanga bato yo bokanga ba oyo bokanga ba oyo to mweni ti diseke neto komwa la bandika ka e ba eza solo tokim a bandako ba bloko tu nde ba panzani biloko e bele neto kimi njo njimu so ko kwe beja bwalo bana bonswa ba baji bana e ba u bana ba kwa baji bana ba mutu kwa u bien baji bana be ba we wani mama eyo ndi kwa mbira cha kushowa mamu muleju wa bana e bele mulela bana 16 me bana banai basatu ba mwana nyokumpala ba biji ba mwana ni mwinai a part ça ma passe on sur machala ngani même je voulais ma sangeri satu eu ni urumula lanche eu ni urumuma nakulu mas plus ma kwa ba basha. Merci na bande konyo so bazolanda wana fo ko beta langila parce que wana ezamu noko ya fani mputu fani kataleya nazara fier ton na lobaram nokonanga na tana tato na ramen suis fier ya lobaram nokonanga papa auti ko expliquer na meki ko tuna papa bana nyoso ba bebe nyoso ngana moni awali boso soki bango nyoso bazaya ye a expliquer 4 bana baza ba koko na ye bana ya mwana na ye mais mwana na yo aza awate le mwana biso bango atango ya bitumba wana bango nyoso mibale bakimaki ata ko benga baso benga te nako yeba ke baza wabite me na lobiso ki to lekiba ane oy na kendo ko luka bango na yeba ke baza bakoza la wapi bakoza na Angola bakoza na kote nini donc mais malgré kuna ndenge zo yinda obiki deja na libota ndambo za na bango mais au professeur ozonga susu pona ko keluka ba bano ba monante ba ope bazo monante bazana na ba ajini mwana ngali boso azana 28 ans mwana mususu akozala na 25 ans de bakimaki na yaya na ye bakenda kisoki wapi na yebite mais bazo benga te bayebi ata ndenge nini bana na bango baza ndenge nini te batikialika kimia nde nalobiki eto soki toleki baane oyo ngai moko nakokende naluka bamboka na bamboka nayebi soki nakozwa bango nayebi te. D'accord. Merci le temps na pemisa papa mwa mke Natali sape kote ya mama mama beto abo kote mama jebadi nyangani mama Chara Sophie
Maman Tchala Sophie, mais quand on explique bande konyoso bazo landa biso, parce que papa s'est expliqué que l'on a place bozalaki tibokoma bo se retrouver na kati ya Kinshasa ou eza bongo capitale ya République démocratique du Congo, bokoma ki na moyeni matokomi na mokolo to bimina chikapa mokolo mokolo ti tokomi na kikwiti nakomi na kikwiti na sengi bande kuna biso kuna tindira mbongo na kenda na banda na Kinshasa na kovanda na ye na bana oyo bakoko na bana ba koko na ba na bana na ngai na komi na Kinshasa na vandi pembeni ya mama mususu ali amoni pasi ya famille ya botie mama aluki apese kamwanda kumoko na vandi na bana na za mwana ya 14 ans ekufi mwaye oko fika na hopital azate na seli na mwana na moroka 2 mois mama bakundi mwana oyo mwana oyo ya na bango bakufina Kinshasa oyo mwaye okufima na hopital azate na fandi na kimbangu na moni pasi mama je nani mama Josia aye tour mususu aleki boye akuti mwana oyo aza fievre makasi na nzela nama na komi na libongo na luka mwaka quelque chose na masango akolia na batalibano ah obano bakomi nini bayebisi obano bazana pasi mwaya akolia eza te koko na bango akaina na libongo akalukola bloko ya kolia mama ye atalumu oyo amoni pasi nazana pasi na bano oyo mwaye okolia te mwaye okufuta ndako aza te mwaye okosala musalamuni nyonso na Kinshasa aye te bamama na bango abano oyo bakimi mama na amoni pasi na bano oyo oyo baza 3 mosusu aza na kambelateke kamai bakoko na bango oyo baza mibale pardon mama bano bazoteka mai ba o bazana age ya boy yaya na bango nde azo teka mai nde atikali kaka to moni ete photo ya na ene me to luki eto so na landi bien akomi fazer azo teka mai non azo fazer te ateka kama ndenga moye mpo a vivre na ye ba vivre ka ba me ba yakanga na ndako balia kaka ba place moko. Mais si koyo et arriva ki ndenge nini pona bokutana na mama José, mama José bokutana nene amona ki bango bazoleka amona ki place moko nde amwani pasi na biso nde ayeko tala biso alobi ndenge bo to sambela kana bino me tala ndenge bo yaki ah papa o pasi leki makasi il faut na sala mo ages po bozala kozo ata mo muke ndenge mama José akumisika ndenge toza. Merci beaucoup mama José. Tope sa na mo micro ki e pa nao tango kutana ki na libota oyo eza likambo tozo loba tango mona ki oyambi charge oyo e pa nao obanga ki kindokite na banga ki kindokite ezaki na nzela ya église eza sika ya batu nyonso bakutanaka na koki kobanga kindokite namoni bango ke baza bandeko na ngai naye kotala bango na ndako lolenga namonaki bango na église yango nayaki na ndako naye kotala bango nakuti situation ezalaki mabe epesinga pasi nde tosali na bango émission wana inconvénient nini okutana ye nango kolongola bango place bazalaki ti omema bango epai ya papa oyo aza bongo mokolo bos oyo olobaki bongo bos na mokolo site ya congo check na congo check toza na mitema oyo ya mawa ntango nakutani na bango naye nayebisi bos na ngai telema bos na ngai azalaka na motema malamu asololaka mpe bien ayebisi ngai ke ifaut toke kotala libota wana biso moko na instrument na biso nde tokomaki bisika libota ezalaki toyaki na bango awa te nakendaki ti na ndako na bango soki botalaki bokomona nakoti ti na ndako nde nasalaki émission wana komona na ndenge mabe te 2 4 6 8 10 bozolesa bango na mosusu alali 11 bozolesa bango ndenge nini mpona
bazwaka ko pema ya ko vivre tile le bozo ke na bango na ndenge ni ngai naza na charge na bango pona lisa bango te ezana batu oye bazana mitema malamu lokole bino ndima oye monaki pona ko sunga nde bazo sunga bango nde ndenge ba vivraka mama oye mokolo bana wana asomba kape biloko akenda utenga na libongo ndenga lobelaka avant na émission autosalaki ateka kande bana oyo ba vivraka mais ekokaka na ngote akenda kape ayaka butu makasi mokolo na yakotala bango na vandaki mingi mama zalaki te kaka na ndenga ya koluka mais tellement bato bazo sunga bino awa nayebiki koza 4e fois oyo tozo yamba bato oyo bazo sunga bango toza penza na ba dossier oyo bato ya mitema malamu bazo sunga bango ba mususu bandimi kozoela papa kosombela yata moto po asala asunga kaka libota oyo. Merci mingi, merci na bandeko nyoso tant tozo lobake to sunga tozala kaka teke pona oyoki muta akufi ndoke pona lisungi ce n'est pas bien tant ou pas ezali to sangana to donc to partager mawa na bandeko bazana pasi to seka pe na ba obazo seka to bina na ba obazo bina mais Congo check check hein Congo check check lisanga bana Congo lisangani bango nyoso donc na sengi pe sous na yemoko cheringa nduve na ngindu monstre d'amour mo konza Montréal ce qui peut ayo pe pareiller ezala malamu pona kosangisa pe pona kosunga bandeko nyoso parce que to komi na mikolo ya bonane kala mingi te ekozala pe sous rentrée scolaire ekosala bien parce que avec mon boss hein Jean Tubo Tubobwa mon colo hein Eco RDC nebiki moi charge à bana msusu ezala na compte Eco RDC mais papa tozonga moi mki kombo na yo parce que to lobby si yo mais opesi biso kombo na ote kombo na ngai Kazadi Jean-Pierre Kazadi Chambouy Kazadi Jean-Pierre Chambouy Tata nani, baba inga nini? Tata mapasa. Tata mapasa, wewe. D'accord. Père double. Père double, tata mapasa, père double. Papa nangina tu na mwa mkie. Nandenge banda, différence nino moni, banda tango zaraki yomoko, na bana, nandenge mama banda yeko kende ko bundana bundana, na lelo oyo, hein? Congo check check ezu en charge. Différence nino oyo moni na kati. Différence zaraki yomoko mbibele. Ah, c'est pas là bango fort fadé. Voilà, ko sepele za la kanango bien. Na tango za na problème basungi yo. Lobby, ko wanga na ngote. Té. Wana sugi mama za la na makambo yake. Makambo baze miezo ya. Na pesi ata papa kombo ya kitoko penza po no makambo ya sale. Bwa jambulu shejimpo bumunu junutu kwa chisha. Kulonda chi lejeru chen. Mwakui kala benza munu jibenza emu. Batu kwa chishikoku. Tumono mwakuambulisha mikoku itu jina yei. Yifika kuji hetai kuhoku. Jiku achijimpa mikoku ibuela mutulasa. Tahina bunji bunji ni bana mwapeo. Jimubwesha bana basa tumukalasa. Bonso waba mbashala. Mulisa basa mbashana. Kuhanga kwa position. Wakubwesha nenda bana mukalasa. Kadi jambulisha bumu jenzambi mwena kulu munanga mema kabichi. Nuji mwakutu kwa achisha jambulisha bana mbalo kundu wenzila kongo wala kabichi chia kabichi. Nutu kwa achisha koku, bumu jiso jenzambi, bumu nujibatu endela, zambi kala nene. Merci wabuni. Mama, malu padiwe ujumbusu wakulomba, ujumbusu wakulomba chini, batu bonsu bajuba kutangila, babu ufagwe ujumbomba. Mamwani njingela ba mamu tasa kidila mbalomba ngamba chanje nachi djinga mwabwa kusomba kuni bana mama mulukunsangana turi tulala mwayena wakukujumuka ni bana kuyu kokuto dut mamu mumona mwabunji ndale ni bana hanvulu loka maya jabwela njinkenga chene ni chakwamba to bana betu walusan kwachishoko pete na shikazu kusomba ni bikulu banya to kujili to ou bah t'es que chaque habitude.
au lieu à ouais au Cuba dona au Cuba pêcha boucol bah Cuba pêcha boucol walusa anga pour le chacun le cabo comme nous sommes les bigs le banyab Zambie on joue le nom pour quoi tu mais moi tout cabo comme le national ni banab je ne dis pas quoi mais le Zambie to je te dis que j'ai un peu de la chica pour quand il est là nous voulons le banab bandal maman vous mon gamble chez vous amoureux je m'en campe maman mon vumwa le mushindu vuma mwao wa filizi bwa uchana na mujike mvunda la hambelu ibigulu banya vulu lokano ngunkam kolo hamuli tandelo amuntunda pindo wo uvwa mufika hapa ni mama wo uji muntu mukaji uji ni mama webu kutangili bana balumato balubana bantu bulumama batu bashimangana wo padu wo utangila bana baluma kibimpa to wo uji mushala ba ulu uwe de mamwe ha Mama ninga bonke bomujumu nike bwa kwenzi mujimuka nike bwa kufanya shibindi muna bwa kufanya Pinjo pa jumuntu muna ukupesha makuta wuju travai bim Wanu bebe kuanga ti balbani ko bebi sambongo te Uzan class Nazana class te Buna ni me kuna pa mandwa tanga te Tanga te na lovi na kufute la klasi denga yo zonji ma makamu yonga na zo salate lo landa zo sal denga zo boy manda na yo dena boy kufute la na shawe wakaiwa papa yomo kona mti okomi papa mabe o yo sala na fami ebo ya kutangi sote ye azamuana kekeswa mabe na ye ukubo utangi sote na kwa mwanga na makasi asa pena mwana na lovindengo monike libale za bien kota kana makamuna yo ali don bebe o amemeza bebe ni wewe aza bebe na ye papa o apesia gie zeme akimaki to lingito landele ma akimaki e makasi akeso ki kana so ki wapi nda tikalika na bebe na wa ya o mobimba donc so ki lelo papa amona ki bango eza grâce na yo yo moko siko na pa na osengi papa nini ni la bango ngai bango moko bazolo bazaba na mikete biso nyo tozo mona pe tozo tala tozo yoka pasi oyo bango bazana ngo bose ndenga solola ka bien na ebiki ya kosolola na bango kaka bien papa se a yebisi oyo akoki kosalela ye azamuntu akosalela ye oyo nga na salaki ezali munene po nga na sali yango bino nyonso bozao ezaka kalokola ngai nde nasungi koleka na oyo nga na monaki lelo biso nyonso tozomona bino pe boye bozomona bozosunga bango eza peza ya mutuya nazana oyo nakoloba te po nga nazamuntu nakoki kolobela nini nzambe ye moko azoloba yango bozoya merci mingi tokomi bongo na kokoma na suka ya emission na biso na bosani te mama Jackie Kilaba mosa mwinda leki mosaka na elengi en tout cas na ye moko lisusu mama mama Bijou donc mama Bijou donc bambote belé na binyonyo so bande konyo so bolandaka mais na part na biso na part ya Echo RDC na part a mon boss Jean Tubo Tubo bwa to memeli bino papa to memeli bino o eza mwa lisungi na biso eza mwa eloko mwa mukie mais to ebi ke liboso ya nzambe pe liboso ya bande konyo so bazota la biso eza eloko moko ya munene na papa Jean Tubo Tubo bwa o pesi ye nini pe olobi na ye nini aza mutu malgré asali eloko o eza mwa pa moko ya mukie par rapport a maloba na bino mo pe boko loba e ko senga pe asala pe mususu ya munene ya minene koleka nazo senga PDG Pachi Boba asala maso moto soki azana moyen go débrouiller pana ba ko fana nzala te a pesa nga mwa eloko moko na ko kosungana ngo bana pesinga moto apesinga mwa eloko moko nazo débrouiller kaka soki na nazo débrouiller bana ba ko fana nzala te ne nazo pesa merci ndenga zo mwana ndenga koyoka asala maso ke apesa nga mwa eloko ya kosungana ngo bana d'accord merci na singi bongo na dete na ngai moko
titi kadima moto mokie kasi bongo ebele ba meka mwa mke kozwela biso tozwa biloko eza libanda bongo tokota nango topesa na fami topesa na bandeko oeza tokabola mawa na bandeko bazana mawa tango ezalaka tango akoseka toseka pe na bandeko bazoseka tozalaka kaka teke no bandeko nyonso bana poto tozalaka kaka teke tanto moni muto akufeli nde toyebi ke no foto bimisa contribution na biso na tango muto azana bom moinde singaka ke muto alia Mama Jackie Kilaba na tango mtazana bomo inde senga ka esenga ka kialia Mama Brigitte Nkongo tango mtazana bomo inde senga ka ke mutwalia donc il a lancé ba appel na ba tutu pe ba onyo so ba soutenir Eco RDC en tout cas soki liboke ya yo moko pe eye na part na yo Fanny Katalea na eko tika na part na yo pe eko zala malamu na sengi bongo na ye moko dete na ngana to zwa biloko comme ça pesa na famille merci beaucoup. Par ya mon boss et na par ya Eco RDC to memelio desa ki ya loso et puis na don ya mafuta biloko relier la loso likole kokoza la te mais motu eza bokokoko cha will bolambi loso boliena bana yango na par RDC biloko to memeli bino yango eza nango ya esomba lupango to pe nini te ezaka juste o kokosomba matembele mpiodi pondu Quelle était toute du bat matin? Merci Mingi. Nenga ya kota la biso. Le manzan batel est bien. Akanisile biloko na ye ya yebele. Nena zo pese merci. Nazong saka pa mama. Merci Mingi. To komi na suka emission na biso mama. Yako lobapo na kusukse misi. Ningamba ni Zambi ya kwa chisha bosi. Wakungele kwa menji, wakudisha bani na bani. Nibiki lubani nungu. Zambi ya mwambu luishi. Atunguluka nikweze bia abuni. Ebi mbikese bia nzei mbia abuni. Zambi wa mjulu, mwambu chinukuya nankananuina. Nikala yulele. Zambi ya mkwa chisha. Wakungele kwa menji, wakumfuluka kundekele wachi ni mweku nungu. Nimwele toa sangani toa sikijila wabuni. Wamanza ntenta. Merci beaucoup to komi bongo na imsuka emission na biso to suki si bongo emission na biso awa weza ki bongo to realité ya mbo na lelo John Batumeni bambote belé babona nena ye mukona lelo to suki si bongo télé réalité na biso ya mukona lelo awa merci na mon boss Jean Tubo Tubwabwa umela vanda na ngwende na yo oeza ya mukie ye belé lisusu yako ye eya lisusu ya koleka na pesi su merci na bato na onyo sazaki na ngana technique lokola ye moko hein na ye moko titika dima donc mon temps mon kie bongo belé donc total rendez mou tout mais total bongo cerveau ndezo samsa nango merci na bandeko nyonso balingaka Fanny Katalea merci na bandeko nyonso balingaka Eco RDC merci na bandeko nyonso balingaka Jean Tiboti baba mon boss na baki malembe malembe tokukoma malembe malembe tokuvanda ya mingi walobezate na tiki bino bye.